Jorvi Leader Noëlla Ndiaya Éclairage du soir César Eric Matongo Chéri Daniela Mitondo Tontine Jorvi Lichoto Ba jaloux, ba genoux, ba bijoux, ba pouf Ba pouf DJ Rira, re, re, Liens Yemba Nango obenga nga su ero nga naza olemba ah, nayambaka allo bonjour oh mama bita mama bita mama sociale mwasi ya pembe lokola papier duplicateur nakoka kotala deux fois te boni yo te kimia eza nango biso mpe toa na biso bien baya na poto no nasoli na bango te te depuis abaki obenga nga no abengi nga te ya solo nga mpe naozalaka appel na ye tout justement nga mpe nakomi na ndako kaka sikoyo merci beaucoup mama eh. ok nga mpe nasepeli na appel no mo makasi ya solo vraiment eh, mama bitai appel nazwi appel moko bien bando ozala kuna baregret mpona oyamba ngo me appel moko bien ya makopi na nga bato yango mpe naozela mpe ti sikoyo boya kaka te banda na banda ozela erli pour erli maranima aoya mpe te nayebi te akeno nga mpe na show naokenda ngai mpo ye te moto aobenga nga Pourquoi appel à poto Oui. Allô Allô Bonjour. Eza Jorvi Eh. Ouais, ouais, c'est ton grand frère. Comment tu vas Te, ah pardon, lobaka lingala français passe. Ok, vraiment dans les bons. Mama Pita uti kobenga kaka sikoyo atuna ngai ya na bino na poto abengi yo te. Ya solo yaya. Eh. Yaya obi nini biso toa na biso bien bino mpe kuna boa bien. Euh, na juste na signale oyo nayebisa ok ba dossier tout c'est déjà fait. Kinshasa mboka bana na bana elengi gout ya liboka kapela kitoko moko banda yo tika ngo na 2000 ans taka ya 2021 kitoko makasi ya liboki ya kapela na pilipili ya 2000 eh. licodo eh, yango kaka te naokanisa yaya obini nasalaki juste ba passeport ba visa makambo nyonso tout euh, ndoza wana préparé déjà à partir ya 21 heures ya lelo donc olongwa deya kini mpo ya na poto nga Mais oui, sang de Jésus. Ya pardon bandela. Oui, eza eza vérité. Bon ozokamwa ndenge. Fe ya esimba te. Non ya poto te, nabanga koya poto nayebisaka yo. De quoi est-ce que tu me parles? Inoya na poto te lai. Nalinga poto te ya yo yebi. Oui. Eh. Nakokoka na poto te yaya pardon naya te. Mpo na nini? Eh, nabangaka makelele ya avion nakoya poto te yaya. Ozo ozobanga makelele ya avion? Mon Dieu. Te ya pardon change. Mpo na koya na poto awa yo ozobanga makelele ya avion. Makelele ya avion esala nini? Nga mutu nga mutu nabengi biso na biso yaka na biso yaka boye makambo nyonso toza biso. Lukelaka ata transport na keta na Équateur. Malamu kuna mata masuwa ma ya avion te. Quoi? Ah. Ma, malamu kutu okende Équateur omata na omata na mai ke okende poto. Na obanga na okwela nzela makele ntango etya wu na okoka ngo te na okoka te ya pardon. Ata ba Congo na okende ma ya poto te. Mon Dieu. Nazo comprendre te comportement ya bato boza Kinshasa. Jorvi, tu as perdu la tête ou comment? Eh, ya pardon te ya pardon limbisanga noya nanga poto te ya ya na boyi noya poto te ya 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 na mamba kindoki te ya noya poto te nalembi noya nanga poto te na mesana na Kinshasa nanga na Congo ya na kolongo ya poto te nabanga makele na avion ya ya pardon ya nakoya poto te yaya noya na poto te yaya pardon eposa masuba ya kataka lisolo yango nasubi ye ya pardon osubisa yaya. Ce n'est pas normal. Nga nakufi na pardon nakoya poto nakati kaka eh. Telefone kati. Esimba te bandi nde elingaki poto kaka nakoka nakoki poto te nakokaka kosupporte makela avion te. Tontine Jorvi, litoto, ba jaloux, ba genoux, ba bijoux, ba pouf, ba pouf. DJ Rira, re, re.